bandeko bolanda biso atango nyonso. Landa biso atango nyonso. To sa musala sans condition. Po ya lobaki. Bozui ya ofele, bo pesa pe ya ofele. Nzamba pambola bino ya kombo la Yesu. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Moto na Nzambe mokambi Adeli Bizeze la Bikoma. Na eli susu lelo na ngolu ya Nzambe toujours. Liboso ya babitando ike na bino. Pe liboso ya ba telefone na bino ipaye wapi bolanda biso na nzala internet. Bongo na ngolu ya Nzambe tukolobela bino lisusu lelo malba kitoko oyo eko fortifier pe eko édifier bino bandeko obokolanda biso. Partout bisika bozali na bamboka nyonso obozali tika Nzambe na bomoi amona bino lisusu. Bongo to kangi misu na biso to bondela yamboke toka maloba ya Nzambe. Nzambe na mikitisi epai na yo mokeli ya likolo pe ya mabele ngai lokola mosali na yo na sengi grâce ko te pa na yo. Kaka nenge ko mama otinda kali liloba pe bikisa tinda liloba pe bikisa nanzela molimo santu na yo mosai no wasako la parole oyo ekomela moto nyonso kolanda biso lelo. Nzambe liloba ezalaka bo Nzambe mobiba po ekomami au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Na telemeli incrédulité nyonso pe na telemeli a force nyonso molili o yaka na doute na mitema ya bana batu na kombo la Yesu. Amen. Très bien. Bande ko nankolo lelo tokotanga na livre ya Marc chapitre 5. Marc chapitre 5. Tokotanga 5 versets bibliques. 5 versets dans le chapitre Oyo. Donc on a verset 24. Et on ça na 29. Awa na lingina lo balikolo ya tem Oyo. Na kati ya batu ebele Oyo baye koluka lobiko et sengaka na moto na kwena ye aza na violence pour ko arracher lobiko. Donc batu baye ebele koluka nkolo baye koluka lobiko baye koluka makambo aza nango besoin mais bazali siku batu ebele bango nyonso bayeli moto moko Yesu. Sengeli sikoyo na kati ya batu moko na moko a appliqué violence. Kobosa ya te makomi ya Nzambe lobi bokonzi ya Nzambe zaka pona ba violence. Totengi makomi ya Nzambe na kombo na Yesu. Jésus s'en alla avec lui. Et une grande foule les suivait et les pressait. Or, il y avait une femme atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. 26. Elle avait beaucoup souffert entre les mains de plusieurs médecins. Elle avait dépensé tout ce qu'elle possédait et elle n'avait éprouvé aucun soulagement. Mais elle était allée plutôt en s'appuyant. Ayant entendu parler de Jésus, elle vint dans la foule. Elle vint dans la foule. Elle vint dans la foule par derrière et toucha son vêtement. Car elle disait, si je puis seulement toucher ses vêtements, je serai guéri.
29. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Et elle sentit dans son corps qu'elle était guérie de son mal. Ainsi dit l'Éternel. Bandeko balinga mikati na nkolo. Toti kotanga buku ya Nzambe. Kuna bazali kolobela biso likolo ya mwasi moko. Balobi mwasi oyo abelaki pendant 12 ans. Dira 12 ans. Bongo bokono oyo ya perte ya sang e umelaki bambula mingi. Mais kasi bakomi ya Nzambe ezolakisa biso ete mwasi wana aluka soulagement, aluka guérison, aluka délivrance, mais azwaki yango te. Aleka na nzela minganga penza ebele. Bakomi lobi akende kutu tina niveau ko perdre mbongo na yebi loko na nyonso kala pona koluka lobiko. Na banzi boyebi. Bato mingi na se ya pasi basara ba démarche koluka lobiko. Mais mawakaka po eza na bato mingi ya bazo kende tiko consulter la fétichère. Mais ye balobi akutani na minganga mingi pona koluka lobiko ya nzoto na ye a dépenser qui peut trop, mais azwa soulagement moroti. Bongo makomi ya Nzambe zoyebisa biso ke pasi ekola ki pe ezokola. Mokolo moko Yesu na nzela mosala tata moko ayeliye lisolo ya mwana yaza na pasi. Bongo azo stiplie nkolo bakende na ye longo na ndako na po Yesu akende kosambela pona mwana wana. Balobi tango Yesu ayebisi tokende le bazo kende na tata oyo makomi lobi full. Donc bato ebele bango pe balandi Yesu na bandi soko ki full ba préciser nombre te ya bato bazo tambula na Yesu bazo landa nzela dokende. Mais bayebisi biso sukuna ete mwasi moko ye azaki na pasi ndenge na uti kolimbola wana ayoka ki bato bazoloba likola ko mola Yesu Masiya. Bato balobeli pona Yesu trop. Bongo circonstance wana tango se créer liboso na ye a moni fulu ya bato. Petanga sosolo ke Yesu azawana abina landa. Ye pa koti na fulu. Sima azolanda. Sima azolanda. Makomelo bi ete na sima ya bato ya saki makasa kota na kati ya bato ti ayakra asimba ilamba Yesu Kristo. Alléluia. Bible bila biso tellement bato bazaki ebele azaki na possibilité te ya okoma. Lokola azaki na possibilité te vie ebele ya bato wana na kati na ye moko ami lobeli wana ezaki mwa komatisa mayele na kati na ye ami lobeli abite lokola nazokoka te kokoma pembeni na ye nasimbaka elamba soki nasimbi elamba na ye na obika. Bandeko mwasi asali effort apusa tanga pusa ni kaka pembeni asimbika elamba ekombami mbala moko azwi lobiko. Totangi babi na même instant mwasi wana makila na ye ekatani azwi lobiko mbala moko. Mais so kiti na se chapitre wana na verset oto tangi okomona bazoyebisa biso Yesu tango mwasi asimbaki elamba na ye pe tango azwi lobiko Yesu asantaki ke nguya moko ebimi na nzoto na ye abaloki atuni bayekoli na ye nani asimbi ngai bango bayebisi ye kolo
ne bele ya batu boy pembe na biso tuna na simbio ndengeni bande ko na nkolo tika molimo nzamba pesa yo bino mayele pe bososoli na maloba oyo nalobaki na kati ya bato ebele o bayaka koluka lobiko esenge na moto ase la violence pona koluka lobiko na ye raison pour laquelle au monde a mosusu bayaki na lingomba baumeli mais moto elobi après une semaine 2 semaines pa elembo nzambe eleki azwi bikamo omoni moto asali 5 ans azobika ba grâce à nzambe bien sûr mais makambo ezaka ya bilimo ekamusaka bato okomona moto mosu ayesima na ye nde abénéficie na grâce baseni wana peuple ya nzambe bato ntango bayaka mingi makambo mpe ezalaka ebele balolenge mpe ezalaka ebele lolenge emoneli ya bonzambe lolenge emoneli makambo ya nzambe lolenge moto mpe alinga konsidere likambo ya nzambe lolenge moto mpe alinga konsidere moto ya nzambe ekozala mpe ya kokesana makanisi ya kokesana kondima ya kokesana donc moto na moto aza na position na ye mais makomi ya nzambe ezoloba venez à moi boya na pluriel bino boya epai na ngai nkolo alimite nombre te mais banani bakoya ezali bato oyo baza ba problème na bomo na bango bato ba vie esimbaka te baluka bazwa te bateka bamona avancement te basala bapambolama te babeli ya mbula nyonso bazwa batraitement pasi esilaka te basi oyo babotaka te bikomba basi babalaka te donc bato ya makambo ebele ya pasi na bomoi nde bango nkolo azobenga me kasi ntango bato bazoya epai na nkolo bazoya na eta nini na makanisi nini balandika mpo na sango pamba bamona yesu to mpo bazondimaka ye abikisaka bato oyo eza motuna na otuna bokoki na bino koya ebele eza malamu mingi mais na bino nyonso boye boyi kosala nini mpo tozomona na baeglise mosusu bato na débordement tina balabala mais bato wana nyonso bakei bakesala nini balukaka nzambe mpona lobiko balukaka nzambe mpona bokonzi ya likolo balukaka nzambe mpo ntango moto akei azonga na même état oyo ayaki nango ya vi na ye te mpo ekomami moko taki epai na ye azonga ndenge ayaki to mpe azonga maboko pamba ye abongolaka bavi ya bato akangolaka mpe abikisaka peuple ya nzambe yo moto oumeli na lingomba na bino nano omona nkembo ya nzambe te yo moto oumeli pembe na paster na yo nano témoigner nzambe na miracle na ye te osali 4 ans 5 ans 8 ans 10 ans vie na yo etikali identique depuis oya na lingomba wana oye koluka nini pembe na bato na nzambe oye koluka nini na kati ya bato na nzambe na kati ya peuple ya nzambe yo landi nini posa na yo mpe ezali nini omoni te mwasi wana ntango ya akuti deja bato bazalaki deja avant ye me toyebi te makambo nini bato baki avant ye bazalaki na yango ye mpe atali moto te atuni mpe te
Alléluia. A tout niveau à gauche et à droite, il y a habité na kota kaka. Pour sangona Yesu et comme la kina matoi que moto wana zobi qui s'appelle do kangola batu. Ah, il y a côte dans mouvement. Mais tant qu'il y a côte dans kata batu, a ça une différence. Jésus. A ça une différence. Ezate lokola ba mosusu ba okina lingomba ya Nzambe. Akutaki bato mosusu babika vie à distraction akoti pe na vana bango. À la perdre vision oyo la lingomba wana. Yo yaki na lingomba ya Nzambe po luka lobi kumetango komi kuna lingomba. Okomi na yo ko marcher selon bato yo batambola na vie à distraction na lingomba. Oko perdre nyonso oyo yela. Et comment les saluts individuels, yango moso asalaki. Atalaki batute, alandi batute, ya yaki pona souci a vie na ye. Ayaki pona likambu na ye. Ayeli kotonga pasteur te. Ayeli kotonga batute. Ayeli kotala ba vie ya batute. Aza mosa nyokwami, soué na ye, souci na ye, pensée na ye, Esaïe qui était a besoin de biko kaka. Mais le coin a côté bateau belé, c'est la violence. Violence na ende Esaïe que moi si oh. Akome sika elamba Yesu ezaka simba yango. Penguya ya bonzambe na kati ankole bima pe bekisa ye. Yango na ko yebisa yo ndeko nanga zolanda nga lelo. Kotala ka batute la lingomba. Kolana ba vie abatute ba odistraire yo. Po elongi na yo ekeseni na moninga wana. Vi na yo ekeseni ndenge bilongi na bino ekeseni. Oye na lingomba Nzambe yaka pona vi na yo. Yaka pona lobiko na yo. Likambo ya voisin taliote. Soko osunga eza malamu. Mais yo côté na vie mosusu contrairement na oyo yelaki. Oyela lingomba ya Nzambe te po landela ka ba vie ya batu. Oyela lingomba ya Nzambe te po koma sirete FBI, CNRI. Ce qui peut lati esprit a suivi tout à contrôle. Olande la vie à pasteur na bino alia kini na tambola kiwa pe kenda wapi. Yo eli vi wana te. À moins que oya pe na vie ko loka po ezala kapé na kati ya bato ebele makambo ezala mingi. Na banchor bandoki na kati wana kaka. O ba ina mission baloka pasteur, baloka musana ye, babundisa musana ye et avancer te bazaka pe na kati wana. Full. Et ya kande na makambo. Bakongo baloba mbili bantu mbili buzoba. Ndeko yo olanda ngai. Fule kosa ote. Po bato mingi bapengo a cause ya fule. Bato mingi batelemela ba mettre na bango a cause ya bato. Bato mingi ba perdre grâce na bango a cause ya fule. Omoni mwasi a perdre ya sang. Ya talaki batute. Atali vi ya batute. Parce qu'il y a un souci à vie naïe à salir violence. Il y a un côté à l'élo de Ronangai. Keba, tant aux autres kangai changer le lien na yo. Banda yo yena ngomba Nzambe wana. Et so biki. Est-ce que yo so kangolami? Talanga malamu nelongi. Na tunyo question. O salimbula boni na temple na bino, l'église na bino. Basambeli pona combien de fois? Est-ce que esobiki? Est-ce que makambo yo yela? O seranda na kutu sous compte na yango? Tango ko pona yo. Ya onkole ko yebisa yo. Zonga na eta o yake na liboso. Po yela kindelo biko na lingomba wana. Zonga okanisa bomoi na yo.
osa la violence oluka nguya nzambe na molimo bomoto na yo elanda foule te elanda batu te mwasi oyo balobi na kati na ye amilobelaki siko kati na eza nini abilobelaki na kati na ye sa bato bayoka ye na simba te elamba na ye yango natuni kati na eza nini eza molimo na ye ekomami kola asala biso na mabele apres atie molimo molimo netambwisaka nzoto na biso donc mwasi oyo abimaki na eta moko ezalaki so bamoto te mpo yesu azalaki nzambe lokola moto na nzoto wana ye alataki na bilamba na ye nyonso epakolamaki mafuta nzambe mwasi wana akomprenaki ke non nakolanda foule te nakose distraire ale wu abimisi esprit na ye abimisi molimo na ye nakondima matisaki ntango asimbi elamba ya yesu mbala moko abiki yango na ye koyebisa yo kwesa bomotono wana kwesa bomoto na yo bonzambe balukaka yango na molimo bonzambe balandaka yango na molimo ekomami ye aza molimo moto alingi asambela na molimo moto alingi aluka ye na molimo nde akomona ye kwesa bomoto bimisa esprit na yo simba elamba ya yesu kristo na violence nyonso mpe okomona nguya ya nzambe koye epai na yo mpe ebikisi yo keke so likambo oza nango ngai nazoyebisa yo nzambe tooteya awa azalaka nzambe abomoi azongisaka bato bakufi na bomoi mokili ekamwe Lazare apola 4 jours après ntango ye azongisi ya vie likambo na teza ya niveau nini ngai nayebi so kaka kwesa bomoto na yo kwesa bomoto no mpo peuple ya nzambe lelo bakoti na voie ya distraction mingi bato bafai na lingomba ya nzambe spiritualité ezalaka te bato baosambela ma spiritualité ezalaka te bomoto na bomoto nzoka nzambe aza esprit moto alinga luka ye fo luka ye na molimo moto alinga bika bikamwa ya nzambe na bomoi na ye abika bilembo ya nzambe na bomoi na ye il faut luka yango na molimo mpo bayebisa biso c'est l'esprit qui attire le matériel tika lelo na miniti moke epesameli biso ntango naosakola maloba oyo yo comprendre ke nzoto na yo te molimo na yo ndenge nazotinda ebima mpe ekutana na molimo ya nzambe nde omoni na nzela wana malade ekosila pasi ekosila bitumba ekosila baproblème ate eumelaki ekosila ata bayini bakangaki yo kaka na niveau to nzela oyo na wayebisa yo wana okomona nzambe akoya kotelema bundeli yo tika nzambe ya israel apambola yo nasambeli mpo na yo nzambe tala mwasi oyo tala mobali oyo papa wana mpe mama wana baza na makambo me ntango baye na lingomba ya nzambe bakomprendre te ke esengeli basala violence oyo na lobiko ya vi na bango balandi loyenge ya foule bomoto na bomoto makambo bango bayelaki na lingomba ya nzambe pembeni na bato na nzambe babosani yango lokola oza na besoin babika nzambe nde otindi lelo parole oyo bazonga na voix esengeli bazongisa makanisi nsima batala ntina bayelaki na nzela molimo santu ya nzambe nasengi parole oyo esimba mitema na bango mpe elakisa bango nzela oyo esengeli ya kolukela bonzambe ya kolukela bikamwa ya bonzambe ya koluka bilembo ya nzambe mpe ya koluka loboko ya nzambe eza manifeste na vie na bango na pamboli yo nzambe
na kombo na Yesu. Amen. Nzamba pambola bino. Boben na bino chaque fois, biso chaque fois na ba numéro oza affiché na baba écran na bino. Tango nyonso oboza ba problème. Tozali wana service aya répondre na bino. Parce que biso toza ba wumbu. Biso za précisément en RDC na ville ya Kinshasa. Bo s'abonner mingi. Bo aimer mingi. Peto senga na bino. Bobomba kamakambo to te ya bino. Tango nyonso oli kambo ezali soko lingo benga biso to yamba yo. Melanda biso tango nyonso awa na Assemblée Fils du Prophète TV. Na pamboli ndeko Roki na mboka za musika kuna. Na pamboli ndeko Jackie Sono pe mama bébé Sono sika bazali. Na pamboli ndeko Esther Yala pe ndeko na biso Nadine. Na pamboli ndeko Yolande Ifeta pe na pamboli bandeko nyonso wala musika. Bandeko nyonso oyo baozo atango ya kosunga biso na musala opote binu ba obolanda biso bolanda biso malamu. Nzambe amona bango pe afuta bango. Na bosanité cameraman na biso ndeko Bekia Makantela na musala kitoko nzamba pambola et puis amona ye. Tumwani bala sima. Merci beaucoup.